Bonjour, bonjour, shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. Napesi biso mbote na kombo na Yesu Kristu, eza bongo Pasteur Jerry, pe toza na chaîne na biso ya Jésus Vainqueur TV, esika wapi toyebaka na kotia ba prédication na biso pona kolandaka, kokolisaka kondima na biso tango nyonso. Sans plus tarder, mes bien-aimés dans le Seigneur, les semaines passées tote côté sur Lève-toi, invoque ton Dieu. Tobande kotalisa libota na Nzambe na mukanda na Jonas chapitre nango première. Kuna toza komona mission oyo Nzambe apesi Jonas na kokende kote ya liloba na Nzambe na mboka na Ninive. Pe Jonas aza kokima pona kozwa maswa kokende na mboka ya Tarsis. Tomekai pe kotalisa yango na mulai na yango to tomekai ko mema libota na Nzambe na ko comprendre te esengeli na biso kotelema pe kobondela na batango nyonso yo pasi ekokai koya. Yango totalisa kete komanda ya masuwa aza kokota na kati na se na masuwa akuti Jonas o abande kokima musika na Nzambe akuti Jonas aza ya kolala alamusi Jonas alobi telema pe obondela Nzambe na yo. Alors biso nyonso toyebaki kotalisa te lolenge nini tokokai kozala ya kotelema tango nyonso poto luka elongi na Nzambe. Alors lelo tolingi tolobela susu eloko moko kaka na kati na même contexte wana tozota lisete il y a rien de bon loin de l'Éternel. Donc eloko ya malamu ezalite musika na Nzambe. Donc mutu nyonso fo azonga na nzela na Nzambe. Mutu nyonso fo azonga na promesse na Nzambe. Soko lingi kozala malamu na vie chrétienne, il faut premièrement obanda ko croire na promesse na Nzambe. Oyo Nzamba loba ekoma réalité ya vie na yo nde esika wapi okokoma kotambola malamu. Parce que o comprendre te libanda na Nzambe eza neloko ya malamu te. Yango nde tozolobela lelo. Donc libanda na Nzambe, mutu nyonso aza libanda ya Nzambe, il faut luka azonga to akota na kati na bonzambe. Or soko bimi na destinée ya Nzambe, soko bimi na processus ya Nzambe, bien aimé oke libanda esika ozoko ekokende kuna ezande kufa. Kaka epai na Nzambe nde bomo ya seko ezali. Sans plus tarder tozo kende kotanga makomi na Nzambe et esika wapi tozo mona makambo o ezo salama. Tozaka na livre na biso ya Jonas tozo kende komekempe ko décortiquer yango malembe par rapport ya grâce oyo Nzambe azopesa biso. Awa tozo tanga lelo na mukanda na Jonas chapitre 1er tozo banda na verset na yango 7 poto umelate ou bien verset 8. Alors Bible le biboye et ils se diront l'un à l'autre: venez et tirons au sort pour savoir qui nous attire cette malheur. Ils tireront au sort et le sort tomba sur Jonas. Alors ils lui diront: dis-nous qui nous attire ces malheurs. Quelles sont tes affaires et d'où viens-tu? Quel est ton pays et de quel peuple es-tu? Donc, awa batu oyo to bandeko oyo soko kiti na se okoya ko comprendre que Jonas abandi ko pesa bango siko définition naza boye naza hébreu nazo kima musika na Nzambe nde esika wapi to kovandela lelo kolobela. Bien aimé, o comprendre que Jonas ba pesi mission akende sika mususu ye akimi pona kokende kosala eloko mususu to volonté na ye. Or mwana na Nzambe eloko nini Nzamba azo mema biso to comprendre lelo na lité na biso to exhortation na biso, il faut tozala toujours na pembeni na Nzambe. Il faut tozala tangu nyonso na koyoka pe kotosa Nzambe. Or Jonas azokende komema malheur na katikati ya bandeko oyo. Et Bible za kotalisa biso kolobete bandeko oyo bazwi biloko na bango nyonso babwaki yango na mai. Na ute kotalisa biloko babwakaki na mai na prédication elekaki. Bandeko oyo babebisi biloko na bango à cause ya Jonas. Bien aimé, yamona lina yebisa biso lelo. Exhortation na biso ezani. To comprendre te, ezana batu mususu tozotambula na bango. To comprendre te ezana batu mususu toche bango na nzela na biso, baza musika na Nzambe. Or bien aimé, soki mutu aza musika na Nzambe, eloko ekolanda ye, ekozala bénédiction te me ekozala malédiction. Parce que tozana denzela. Nzela ya Nzambe pe libanda ya Nzambe. Ezana bato bazotambola na volonté ya Nzambe pe bato bazotambola na volonté ya Satana to ya volonté ya Nzambe te. Alors, bandeko oyo bake kozwa mutu oyo Jonas
bake kozwa frère na biso Jonas baye ko kotise na kati na boîte na bango bazalaki na bango réellement na problème te mais comme ici ndeko Jonas abandai ko kima na volonté ya Nzambe comme ici Jonas alongwaki na volonté ya Nzambe Nzambe aluki a frappé Jonas or tangu Nzambe azo frappé Jonas ole ezala kaka na vie ya Jonas frappe wana malédiction wana eke ko telematina bandeko oyo toza kotanga Bible awa Bible lobiete tangu babwaki biloko na bango nyonso na mai ekanda ya Nzambe zo continuer kaka bien aimé ezana batu mususu yango na yeko yebisa yo lelo ezana batu mususu tangu yozo kangama kaka na mutu wana keba kanda ya Nzambe ezako mata kaka bien aimé ezana batu oba longwa pembeni na Nzambe ezana batu ba kima musika na Nzambe me biso to lokota bango tozo tambula na bango me keba mutu oyo tambulaka na ye keba nani oyo zalaka na ye akokai kozala moko ya Jonas oyo alongwa musika na Nzambe to oyo alongwe musika na Nzambe akoki kozala porte ya malheur ya vie na yo bandeko oyo eloko basalaki tango naza ko méditer liloba na Nzambe na monete en tout cas bien aimé il faut na kati na bomwe na biso toyeba na ko discerner malamu nani oto koyi kozala na ye nani oto koyi kozala na ye te naza koyebisa yo te ke oboya bandeko na yo to oboya ba frère na yo ba sœur na yo mais il faut yeba nani yo naza na ye parce que bandeko bazo ko mitu na question eza une question moko très important nani azo attirer biso malheur oyo parce que makambo ya boye nanu na mona ngote na vie na nga banda na botama makambo nanu esalama te banda komanda zolo babie banda na banda ko sala musala o ya mai mais malheur oyo uti wapi bake ko kuta Jonas alali mais tant que baninga bazoluka solution ndeko wana alali mais Bible lobiete tant bazuye basali tirage au sort et kweka ke panaye donc nous comprenons que malheur ya bandeko oyo ezalaki na bomo ya Jonas parce que alongwaki na volonté ya Nzambe yango ko comprendre que bien aimé ezana batu mususu soki okangami na ye o comprendre que vie na yo ekendaka su liboso te par rapport au tingama na mutu wana ezana bekiri mususu soki okoti yango kobeba ya vino mobimba yango wana ezana ba ministère ya bato ebele kufa parce que akenda komi kotisa place ya bato yo balongwa musika na Nzambe or mutu azana volonté ya Nzambe te mutu azotambola na kobanga Nzambe te akomemoka kana rythme oyo azana ngo ebite sozo comprendre nga malamu bien aimé aucun musika na kati na Bible omone ke Nzambe tango azokende kokuta na Abraham azopesa Abraham ba promesse nyonso oyo toyebi na kati na Bible Nzambe azopesa Abraham ba promesse soko tangango je pense na livre ya Genèse chapitre 22 verset nango 18 obandi ko continuer okuta makambo na za koloba Nzambe abandi koloba na ye mais oya komona ekomaki na nzela tango Abraham akomi na bozwi ya ebele e ndeko na ye Lot akomaki pe lisusu na bozwi bandeko to basali ya Lot na basali ya Abraham bakomaki kowelana désordre yaki kokota et Bible lobi na ngai tango Abraham ayeko se séparer na Lot e Nzambe ya lola ayesusu kokutana na nani na Abraham eza par hasard te soko tanga na livre ya Genèse kaka livre ya Genèse chapitre 13 verset 14 à 18 ok kokuta makambo na zomba Nzambe ayeli susu kokutana na Abraham mais après avoir bazalaki se séparer na nani na neve na ye Lot donc nazo comprendre te ezana batu mususu bazo kota na ba vie na biso bazali source ya malédiction ya bomoi na biso ezana batu mususu tozo tambula na bango na nzela baza ba source ya malédiction ya bomoi na biso moyen Nzamba kutana na yo ezali te ezana makamususu oyo to mikotisi na bomoi na biso yango nde komi source ya bénédiction na biso ya malédiction pardon oh tangu mutu azo comprendre biloko te o banda ko tambola kaka na ba problème na vie na yo et Jonas en réalité ayaki ko comprendre que soki makambo ezo tambola malamu te eza ngande mu nazo mema yango Jonas andimaki alobi bozwanga bosa nini bobwaka nga na mai makambo nyonso ekosila
Bien aimé lelo na lingi na yebisa yo, eza na makamususu ozomona eza malamu lelo, yango nde zo attirer malédiction na kati ya bomoi na yo. Soki ozwi ba problème wana, soki ozwi batu wana, soki ozwi likambo wana, obwaki yango na mai, vi na yo ebongi. Mai o naza koyebisa yo kende kobwaka ba problème na yo, eza mai mususu te eza kaka Yesu Masiya. Zwa ba problème wana, bwaka yango na mai. Omona ke vino kotika la pepele. Et bien aimé Bible lobi na ngai tangu bato oyo bandeko oyo bazwi Jonas babwaki ye na mai e masuwa esali nini mbonge pe e calme na vi na bao. Eza na lisumu mususu oyo salaka yango nde memaka mbonge na kati ya vi na yo. Mbonge ya bomoi na yo bien aimé. Mbonge ozo vivre ba problème ozo vivre quelque part ekokai kozana lisumu moko yo kangama nango yango salaka yango nde memaka malédiction okomone te boatu ya vi na yo toujours ezalaka na ba problème. Epte so ozo comprendre nga malamu bien aimé souci na nge ezalaka te na te liloba na Nzambe batu ba comprendre loko nini Nzamba linkoloba. Parce que eza na batu ebele oyo biso to tie na vi na biso. Eza na makambo ebele oyo biso to kangami na yango. Mais yango nde zo mema malédiction na kati ya bomoi na biso. Et Jonas, lokola yaki komi kotisa na kati na bandeko oyo babandai ko voyager na bango. Babandai ko ke na bango ba kende koteka. Bazaki na Jonas lokola kimi musika na Nzambe aye kokota na kati na bango malédiction ekoti. Bien aimé soko zo tambula na mutu azaka na ba problème na Nzambe. Bien aimé okuta na ba difficulté makasi. Soko zo tambula na mutu oyo afinga ka basal na Nzambe. Mutu aloba kaka mabe ya basal na Nzambe. Keba okoza na ba problème na vi na yo. Eza na makamususu bien aimé to mikotisa na vi na biso yango nde lukaka mbonge ya vi na biso esila te. Eza na nyongo ya mutu mususu kenda ko defa ofuta yango te yango etikala mbonge ya vi na yo. Il faut luka obwaka yango na mai ozongisa ofuta yango. To okabwana na lisumu wana, okabwana na mutu songolo, oyebi ke se yende mutu aza malheur ya vi na ngai. Bien aimé za na batu mususu akoti na vi na yo, abebisi bomoi no libela. Neti bandeko oyo to kokai koloba. Bandeko bandeko sala voyage na bango. Bazo kende makambu na bango, mais problème ezalaki voyage na bango bebaki a cause ya nani ya Jonas. Jonas azo kima nini? Azo kima elongi na Nzambe. Jonas azo kime elongi na Nzambe pona kokende kosala besoin oyo alingaki. Mais akoti si malheur na kati ya ba vie ya bato ebele. Bien aimé malheur ya vie na yo ezokota parfois na likambo yo salaki. Na acte moko poza na vie na yo yangwana ndezo mema malheur ya vie na yo. Nazo kende kopesa yo exemple ebele pour comprendre. Tozo mukanda na nombre. Na livre ya nombre chapitre nango 11. Livre à Nombre chapitre 11 verset 4. Kuna Bible zolbani. Bible zolbana bisobo. Les ramassis des gens qui se trouvaient au milieu d'Israël furent saisis de convoitises et même les enfants d'Israël recommença à pleurer et dirant qui nous donnera de la viande à manger. Nous nous souvenons des poissons que nous mangeons en Égypte. Awa tozomona bandeko tozolobela bazalaki baramasi tango Israël azobima akende na mboka na Kana esika Nzambe alakaki ye kokende. Israël aza peuple na Nzambe. Israël aza moponami na Nzambe. Jama kokai kolongwa musika na Nzambe. Bible lobi na biso tango Israël azokende ezalaki na bandeko mususu babandai kokende na ye ensemble. Tobengi babengi bango baramasi. Donc bato bayaki n'importe comment azoyaka pona loenge tika tokende kosambela Nzambe. Omona ka mutu musu na église bien aimé, omona ka mutu musu bofanda kana ye azata na promesse na Nzambe te. C'est un ramasi. Aza mutu oyo alanda kabilanda landa. Et Bible lobi tangu bakomi esika oyo Israël abandi konyokwama. Bandeko oyo susi na bango komi nini? Bazongela mapa na bakokombre o babande kolia na Israël. Mais babosa ni promesse ya Nzambe. Babosa ni te Nzamba laki bango azo mema bango na mboka oyo ezo kule le lait et le miel. Azo Nzambe na destination ya Nzambe malgré ba difficulté okokai kokuta nango mais le lait et le miel eza liboso. C'est ça la vie chrétienne. Bien aimé zana bato ebele lelo. Lokola tozwa ba ramasi, to lokoti bandeko, to lokoti batu, to lokoti to tie pembeni na biso.
bato ba yebi nzambe te yende mutu akolongolo na vision na nzambe. Etangu yo komi musika na nzambe esika wapi okokoma scandale pona bato. Lelo tozomona même entre nous les serviteurs, les enfants de Dieu, bato ebele bazo sala ba scandale na kati na église, na kati na ba famille, na kati na mboka, ce sont des hommes de Dieu. Pourquoi nazoloba ce sont des hommes de Dieu? Parce que balongwe musika na nzambe. Parce que balongwe loin de l'éternel bien-aimé et loko malamu ekobima lisusu te. Okomona même na kati na ba prédication et loko malonga ezalaka sute. Parce que mutu si alongwa na pembeni na nzambe. Or, destination ya Jonas ezalaki akende kote na Ninive. Mais Jonas azo kima Ninive pona koke na Tarsis. Or na kati ya parcours ya Jonas tala babiloko Jonas asala. Tala ba difficulté oya memango na ba vie bato. Yango komona lelo ezana ba sali ebele, ezana bane ebele, ezana bato ebele, bazo mema ba difficulté ebele na ba vie bato. Jonas azo kima na ye ake kokota na ngulupa bato. Tango ake kokota olebu atu nzamba azo frapper batu nyoso ya kutikuna. C'est pour cela bien aimé na pesa quand même conseil ya koloba. Église nyoso eza église akokota te. Parce que zana motsali mosusu azakuna nzambe si atika ye déjà. Etika la kaka au nom de Jésus pamba ezanga effet ezanga nguya. Et soko oke komi kotisa na babuatu ya ndengwana. Oke komi kotisa na libala ya ndengwana. Libala oyo mutu ayebi nzambe te. Alongwa na volonté ya nzambe. Abanda kobeta yo butu. Pe elongino ekoma lokola sac ya box. Parce que ozokende na volonté ya nzambe te. Et muto yozo vanda na ye aza na volonté ya nzambe te. Donc azo sale la volonté ya nzambe te. Or Jonas azo ndima alobi babwaka nga na mai. L'humilité yango ezo sale te to zonga na volonté ya nani ya nzambe. L'humilité, Bible lobi l'humilité précède de la gloire. Et Jonas azo ndima alobi muto azo tire malero yo ezande ngai. Mais lelo tuna katikati na ba na nzambe. Soki likambo ekomi même na kati na église même. Otuni menani asali boy muta kondima zate. Tout le monde azawana zoluka raison. L'humilité ezate. Jonas alobi ezangai na kimi musika na nzambe. Bobo akanga na mai. Bien aimé, foto luka to zonge la kibonzambe katikati na biso. Foto luka to zonga kotambola na kobanga nzambe. Esika oto komona gloire ya nzambe kokita. Esika okomone ke ba problème yango moko eko se calme. Okuka eko sa la prière. Awa Bible lobi ba telemisi bango babandi kolobete mutu na mutu a invoquer nzambe na ye nasi na lobela ki on na mateleki mutu na mutu a invoquer bazo sambela or que tangu kutozo kende ke prière wana nde siko zo pesa ka nzambe kanda. Parce que mabe olingi kotika te mais nzambe azotala yo kaka nyoso na église nyoso boy mais mutu yo alingi kotika makambo te ngana bengi akende boye yazoke. Frère, obando okutaka na ba problème ma sœur, okuta na ba difficulté o comprendre te mais yango lelo nazako ebisa yo misongisa omibwaka na mai. O comprendre te malheur mususu ya bomoi na biso eza batute ndenge na ute koloba eza batute bazolukela biso ba malheur oyo mais malheur musu ekozala yo moko. Jonas a comprendre que malheur eza nango mutu musute c'est moi parce que na longwe musika na nzambe. Malheur ya bomo inanga ekoka ekozala nga moko parce que na kimi volonté en nzambe. Il faut na luka na zonge la présence en nzambe. Tala obanda ko sambela, lelo sambela kasute. Obanda ko kende église, lelo kenda kasu église te. Musale komaka ko finga basal na nzambe. Musale komaka ko critiquer basal na nzambe. Obanda ko pesa dim, obanda ko pesa ko soutenir bandeko. Mais lelo sala kango sute. Oza ko luka nzamba pambola yo. Yango na bandi ko ebisa yo, malheur ya vie na yo. Ekoka ekozala yo moko. Jonas tango comprenaki alobi no mutazo tire malheur eza mutu musute zanga moko. Bien aimé ba malheur musuto okuta nango. Vike ya bazemi oyo longola lelo bandi ko sibir ba malheur wana. Mais nazo yebisa yo. Vike ya ba problème oyo sala. Mbongo bato oyo zwaka. Likambu songolo onga na koki kotanga te. O miyebi yo moko. Yo nangato miyebi. Na likambu nini o ezo memela biso malheur o tozana ngoti lelo. Mais tomi kitisa bien aimé. Tomi lobela kati na biso.
tomi lobela kati na biso ke nzambe lisumu oyo ba problème oyo ezande ngai mu naza auteur na yango. Alors na ye komi bwaka na mai na liziba na mai na bomoi. Oh mai na bomoi ezakaka Yesu Kristo. E Bible lobi mukolango na piscine na Bethesda ange abandai kokita na mai pona koya kobikisa. Bien aimé muta kokai kobikisa yo na ngai na problème oyo tozana yango na vague oyo ezoningisa mbonge oyo ezakaka Yesu Kristo. Soki to mibwaki na mai Jonas alobi bozwanga bobwaka nga na mai makamu nyonso ekosila. E Bible lobi nanga tangu bandeko bazwi Jonas babwaki ye na mai mbonge esili bandeko ba continuer voyage na bango. Donc poto continuer voyage na biso kino na komona bokonzi na likolo ezako senga na biso to mibwaka na mai. Tozongela Yesu Masia. Parce que Jonas akima ki mosika na Nzambe. Nazako zongi sayo kaka na Jonas. O comprendre te, ezana bati mususu, bazoya, bangonde bazomema malere. Mais ezana malere mususu ezoya, ezana ngo mutute, eza yomoko, oza auteur ya malere ya vina yo. Mais comprendre yango, omibuaka na mai, omizongi sana liziba na mai. Esika wapi, kimia ya bomo ine kouta. Ende kwa ana lobaki nazana mutute, nazana mutu akobwaka ngate, Yesu azaliwana. Bible za korba mukanda Apocalypse alobi nazobeta oya kofongola na kokota Yesu azaliwana. Soki ondimi liloba oyo tozote ya yo lelo olobi nkolo eza maleri ya vina ngai eza mutu musute eza ngai moko. Tika na mibwaka na mizongi sana sena makola na yo nzamba za capable pe fidèle ya koyoka pe ya kolimbisa biso. Tika nzamba lola bien-aimé apambola biso esika nyonso tokoyoka maloba oyo. Nalobaka mingi koyebisa libota na Nzambe. Soko za na question ya kotuna benga biso otuna biso okomeli biso meme na ba commentaire na biso ekozala malamu mingi. Esika nyonso tokoyoka liloba oyo Nzamba pambola biso na komikitsa nyonso tozwaka pe temps ya kobondela tangu nyonso tozoyoka maloba na Nzambe. Tika Nzamba lola pambola biso bayenanu ba s'abonner bo s'abonner na chaîne na biso Jésus Vainqueur TV. Nde esika bo kekuta ba prière na biso nyonso. Topesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo.